Bakangi batu na commune Ngaliema pona partouze basali partouze la police ekwa ki na bango nini elekana ki Merlin Folo témoin masolo. Réseaux sociaux mikolo oyo na République démocratique du Congo ezali ya koyinda na ndenge ya kosakana te po dossier ya partouze oyo esalemaki kuna na commune ya Ngaliema précisément na Gramalik ezali bongo ko défrayer chronique na ndenge ya kosakana te. Ti kato bisabino ke pendant moment oyo la police congolaise eversaki bongo makasi na makambo etali ba violation ya droit de l'homme po selon législation congolaise ezali na yango ata infraction moko te mais lokola ba humain esengelaki na bango pe babate la dignité ya baninga kutu ndenge tozali koba be mutu akufi situation oyo esali pasi makasi tala yaya tokosenga kaka na ba législateur ya République démocratique du Congo ba députés nationaux pe ba députés provinciaux balobaka gérer ses prévoir lokola déjà esalemi boye esengeli bango bafanda batia ba loi oyo esengeli déjà pona ko devancer makambo oyo ezali ko salema na mboka na biso mais entre temps mers ici ekufi na Congo match oyo ezobeta mabe makasi ekani bozwa sikoyo réaction ya batu balobi neni ni la police ekangaki batu pona likambo ya partout bozwa détail Roland Kisansi alobi si bango bao basali ba acte wana bada ba responsable bada ba père de famille ce sont des adultes au-delà ya wana mboka na biso et vota mi be côté oyo epekisi ba acte wana et c'est passé ce qui parlement ya biso ya République démocratique du Congo et vota ki mi beko o ba kosala ba acte wana bazala arrêter on a tout trouvé en normal alors toujours mituna la police et comment ki wana ndenge nini pona ko kanga bandeko o balaki ba responsable o bana ko poser ba acte o bango balaki conscient na yango. Alors pour na ba merci ya bien bandeko ba kokangama mais bandeko pe ba policier na fo ba kanga bango parce que bango pe ba perturber l'ordre public pour na dossier wana etali partouze c'est-à-dire lolenge moko ya ke moto mobali abima na basi ebele wana eza infraction te na mboka na biso mais eloko oyo toko déplorer eza comportement ya ba policier eloko moko te ata eza mabe na miso ya bato soki mibeko eko prévoir yango te net infraction eza infraction te ata soki eloko yango eza ka infraction eza procédure moko oyo mibeko eko loba mpo balandela mpo bato wana bazala na justice mais lolenge ya kosala kindumba na basi ebele ezima be mais mibeko eko pekisa te